déjà discours nini asali mpona kobangisa ta M23 pourtant mosusu bakobanga bakoloba ete bakolo na bango nde bango wana alobi eloko te Allemagne nde auti musika nde azoganga na miso makasi mpona koloba ete bato bazobundisa to bazoboma bakongolais eza barwandais po tata ekolo nde asali FARDC sala ekoma makasi Kabila azalaki na likanisa état de siège te so état de siège ezalaki te tonga toyeba teke badepute na banani bazalaka implike na nsima badepute ezalaki Rwanda na nsima Rwanda toyeba Uganda eza nini état de siège mbote bandeko balanda tindika télévision vraiment fidèle internaute merci à cause la vraiment branché parce que tu peux nous voyamba basango etali vraiment mboka na biso bo continuer à partager pe na ko liker vraiment émission na biso matondo pe ba remercier maison à toujours na ba colochaine na kombo ya papi qui na refin qui sombe na bo santé mon vieux Charles Mbongo contre Mbongo babi ende makambo agence assure mon vieux Charles Mbongo contre Mbongo na bo santé maman Jelinda ya quand même futur député la 2023 ba mbote si que zwami yo maman continue à toujours bolam et pour la rater bolam futaka toujours bolam merci na sœur na mima maman la Didi Girl na bosani yote mon vieux Luka stage je suis na kati à Londres balobi sponsor officiel nde wana yende makambo directement fidèle internaute na kopé sambote na concert na ngai na kombo ya Ange Kachila tozali ni awa na plateau na kopé c'est directement mbote mona mboka Ange Kachila mbote sifora sango nini mona mboka sangoza malamu FARDC azokeka liboso vraiment directement to le peka mamba FARDC parce que tout moni FARDC zali toujours kokende ndenge tu suis ko moni FARDC ici ko traverser Uganda pour que na ba armement na nyonso pour que basila ko atteindre o ezali toujours na bit toujours ya kosala o ezali mosala nango elongo bani point de vue na ezali pour na makabetali FARDC ndenge bazali kosala mosala na bango point de vue na eza no eloko liboso kopesa bango matondo mingi mpe koyebisa bango bakende liboso bakoba mayele bamultiplie bamayele ebele mpona kobundela likambo ya kongo tokotika koloba te mpona koyebisa na bandeko balandi eza kaka Rwanda nde atakaka biso te lelo osu tomoni misusu bato bazofacilite Rwanda mpo atake biso baugandais eza armée ougandais bazorenforce lisusu M23 donc quand tolobaki awa bitumba Congo to bitumba este eza kaka barwandais te barwandais bazaka barepresentant ya pamba ya oyo bayaka koyiba kasi tokobunda na mokili mobimba ndenge nazoloba awa nga nazopesa kaka matondo mpe makasi mingi na FARDC na mosala kitoko oyo bazosala contre mokili mobimba kasi bazopesa biso résultat moko ya bien mais tomoni mpe basi kosoupçonner armée ougandais bazali de l'autre côté ya Uganda na ba M23 toyebi te nyonso na ezali kaka découverte na makambo etali état de siège comment eza suite ya affrontement ya lobby ya lobby na ntongo na dimanche ya lobby affrontement esalemi na kasi entre biso na M23 Ruchuru eza penda musika na nini te na Uganda te parce que Uganda tokangami na bango na mabele oyo tobenga Bunagana Bunagana ikangami na Uganda nde toyo remarqué que renforcement mosusu euta na part ya Uganda ezoutela nde kuna lokwa tozokipe te tozokoatake kaka soki bango baolinga baosepela toke na guerre mondiale tosaka bamiracle nini tokosala po ete tocombattre bango nyonso wana po Uganda mpe koleka biso te bazape mibali lokola mais tozomona bazo se renforcer ba force zo ko ça eza problème te so il s'agit ya biso to banokota tikuna po gouvernement tinte biso ba congolais to banokota tikuna to remarquer kaka ke bino bo favoriser to boma o ba place wana déjà esengo makasi po but na bango ezalaki ba ya ko se baser na Goma tant ba attaquer bazwaki penza moi ba bisika ebele ba attaquer biso brisque et puis biso tant to répliquer to zongisi tozwi contrôle ya ba territoire nyonso eza babunagana ti côté ya frontière neto malokola Rwanda tozwi wana po bango ba objectif bango ezaki fo baya kokanga Goma so bakomi na Goma après bakoma opesa Kinshasa ba recommandement tosala bolokola nde muza kotaki ayaki akangi nano soki kisangani soki Goma o place akangaki amonke ya munene po bango point de chute na bango ezaki Goma soki bakangaki ka Goma nde bangai baganga réussite makasi félicitations na FARDC esa musala makasi Uganda na Rwanda basangani mais bino bo combattre bango en tout cas félicitations lisusu merci lisusu pour l'opération sur mapinga na biso merci moi mboka par rapport ya boye ya roi Philippe na kati ya mboka na biso bandeko belé topé ezali koloboma ete par rapport à tout ce qui se passe hormis wana
bando mosusu bazoloba ete le roi belge ayo kozwa kaka kozwa oyo ezali kaka ya biso bahéritage na biso et non mpona kopesa vraiment discours moko tomoni asili kotambola na baprovince asili kotambola na bacoin partout oyo ezali ya mboka na biso mais par rapport ya bitumba to mpe ya guerre oyo ezali toujours kocontinue to mpe kozala toujours tozali toujours mélancé tozomona baforce contre force ezali toujours kosangana contre mboka na biso mais tomoni mpena eloko moko te oyo ya malonga asili kosala et puis tomoni directement départ na ye komona directement départ na ye ata akendaki ye ayekosenga nde bolimbisi donc likambo kongo neti ezotala bango te donc neti baza lisusu na mayele teke bango nde bakoki kozala liboso na biso tovimba ata na nsima na bango atako bazalaka na nzala makasi kasi biso toza na biloko tokoki kokomisa bango mpo ete bavimba mpe liboso na biso kasi aye awa discours mpenza malonga te oyo ezaka important reconnaître nde basalaki biso mabe kasi neti biso tokoki mpe tokokai mpe kozela eloko ya malonga te pamba te soki communauté internationale bazokoka koloba na rwanda te kaka belgique eloko ya moke na miso na bango balingai basala nini donc esali biso eloko te ayaki na ye asisi baposa na ye oyo akokaki nango biloko ayo kotikela biso tosenga yango lelo te bandeko na biso ebele bazalaka atake bandeko na biso ebele bazangaki kimia mpona kosenga biloko ya biso moko babande koboma bango komenase bango moko basepeli baya kotika asilisaki asali makambo na ye wana etali biso te biso tozose concentre na makambo esali biso bainteret territorial na biso oyo ezosala oyo ezotungisa biso nde oyo eza na minute na mitu na biso moyele na biso oyo nyonso na bosenga koya kotambola aya na ye tokopekisa motu te ya kolika lokola ye azalaki bango bato balakisa biso makambo bango bato bakolonizaki biso epuis ndeko nanga nga na koyebisa na bandeko tokozela le 30 juin mpo tofete na eloko nini tokofete indépendance ya nini ndeko nanga lio toaka na bowumbu tomesala deja kofete ngomo na mboka lumumba amekaki kobengana bamindele mpo ete bazala mpenza kosala biso babandeki kosala biso te sikoyo lelo tokoloba toza na indépendance au moment où toza indépendance au moment où biso toza na pifo te toza na bokasi te likolo ya richesse ya mboka na biso lelo bomengo na biso ekomi lokola malédiction na biso lelo toza kaka na bowumbu ya communauté internationale te donc mpo tovivre fo communauté internationale eloba bolobi cese le fait batiki mais M23 azolanse biso bamisile ya moto akoloba za te wana toaka na kati ya bowumbu te toza na kati na organisation na bango kasi bango bakoki kogere biso te lelo motu nyonso azonga moto totala makambo etali ya congo moto soki aye kotambola aza mopaya tokotala ye soki esili me tose concentre na makambo etali mabele na biso lelo tolingi tozwa bonsomi ya solo omoni antoine Tshisekedi alingi apesa biso bonsomi ya solo nde sikoyo azobundisama na mokili mobimba lobi tobandeki koloba kaka M23 eza lisanga moko kaka ya miyibi lelo toyebi ete ezalaka nde rwanda nde azalaka nsima na bango toyo komona lisusu kaka na état de siège oke uganda mpe aza na kati wana kaka lobi nde toremarke na affrontement esalama ye makasi na ruchuru nde toremarke ke uganda mpe azorenforce M23 sikoyo yo kofanda mpo moto moko songolo pakala aya kolobela bino na tozeli bango baloba likambo ya SO kabila tiki bitumba oyo ndeko mukwege atako lelo azobenga babelge baza na mwa mpifo likolo na biso pamba te eloko nini babelge basaleli biso ya malonga oyo tokoki kokotisa bango wana ndeko belge to roi belge aye discours nini asali mpona kobangisa ata M23 mpota mosusu bakobanga bakoloba ete bakolo na bango nde bango wana alobi eloko te allemagne nde auti mosika nde azoganga na miso makasi mpona koloba ete bato bazobundisa to bazoboma bakongole eza barwandais roi belge alobi eloko ni ya malonga alobi eloko nia mpo bango nyonso bazalaki claire na bintu keita alaki claire abi likambo to bitumba kongo ezosenga bakongole bango moko babunda bango bakozwa minduki na esika na biso te ebino bakongole bino boza na front wana bakendaka mpo balonga bosala nde mibali basalaka baogande bakoleka biso lelo te boza mibali lokola bango boza basoda lokola bango oyo bino boza nango bango mpe baza nango soki banyati na mabele na biso bosala eloko nini basalaka mpona kobatela ekolo mpe kobatela bavi na bino. Vraiment. Moi, en tout cas, je comment on a été basé pour remettre passeport diplomatique pas ya bana ou bazali vrai bana vraiment bana biologique ya papa na biso Lumumba
par rapport à par rapport à reconnaître peut-être ba valeur na ye to koto zo point de vue non par rapport à marambo etali passeport diplomatique ces derniers temps pe to moni et komi pe moi mingi to zo mona bazo ko pesa na ba artiste ba pas et pas ba musicien et puis to aussi comment basi ko reconnaître papa na biso Emery Patrice Lumumba te kala zaki na confusion zaki makasi bato bazaki penza ne siko esengeli babande kopesa bango yango te moto lokola Lumumba akoki kozala lokola moto nyonso boye te azala moto oyo mpenza atiaki vi na ye mpona makambo etalaki mboka ntango tobandaki kotala bana na bango mpona kolakisa bango to kopesa bango makasi kozongisa ta bolamu tata na bango asalaki tobandaki kosala yango te lelo ntango tilo motekede aye mpona kozongisa eloko na eloko na esika nango pamba te Lumumba elekaka le 30 juin boye bana neti oyebi place bazalaka te discours ya malongo esalamaka te ezalaka nde jour ya baambiance kote oyo basali marche de santé kote oyo concert neti boye were azobeta na bajipe bapesi bango ba 50 000 oleya kozwa mbongo wana ata bino moko ata euti na gouvernement te moto ozosopa mbongo lokola mai boye yo ozalaka congolais te bamilitaire bana bosenga misolo wana mampinga bana bosenga misolo wana jibe mpianaki ayembi le 30 juin wana bozosepela mokolo lipanda ngo bozwa te bozaka na bowumbu ya bapaya lelo tokobeta masolo ata ya économique kabila azongiseli biso su na kati ya bowumbu économique ya bapaya tokotala bandie batekelaka biso mpiodi tokotala bandie batekelaka biso loso tokotala balibane batekelaka biso savon okoyebisanga lipanda oyo okobinela mokolo obibisi 50 000 kopesa na moto mpo ndi te koluka na esika ya kosombela ata bamampinga wana basavon soki bamai mpo tomonaki bandeko na biso ya Nord Kivu ndenge nini basala ya Goma ndenge nini basalaki batambolaki basombi bamapa bakeda bamai baravitaye mapinga esali esengo makasi komona susu lelo na tongo awa ndenge nini mapinga bazotinda basoda mosusu batindaki renfort mosusu lelo eza soki 5 soki 4 mituka boye na nsima na bango bawewa bazolanda mpona koencourage bango esali bango esengo ntango kutu bazolinga bapekisa bawewa wana bango bazoboya bapekisa bawewa wana lobilobi ntango totikaki bato wana babandaki kobatela ekolo totiki bango lokola bana etike lelo ntango bamoni ke toza na bango ozomona bazosala befort mo tondimaki te bakokai kosala tolamuki na ntongo masasi ebandi kobeta barebele bazwi contrôle ya baterritoire nyonso baki bakoma na Goma après ti avant midi torécupéré contrôle eza likambo liseki te ndeko na nga eza baarme ya bamboka mibale nde esangeli biso lelo ntango bakomi na niveau wana ata eloko moko ya koencourage bango eza te bakongolais kibomoto ezozonga te tozaka na bowumbu me tokobiyemba nzembo ya indépendance awa ko nzembo ngo bayemba ngo kitoko na eleko bayembaka nde miziki ebandaki kosalama mpo eza nde babétise tokoma koyoka bakobetela biso nzembo kitoko loyembo kitoko toyembi Patrice Lumumba azalaki na conscience ya kobundela mboka azalaki na mayele ya kotombola ekolo asali mosala na ye azalaki tobandaki koyeba ye lisusu te tobandaki koreconnaitre to koyeba mosala oyo monene ya mosala oyo asali te lelo ntango Tshilombo Tshisekedi na gouvernement na ye Christophe Lutundula ndenge azosala mosala ndenge esengeli ndeko na nga oyo eza flatterie te nga na bato bayebi nga na flattaka te nga nayaka soki moto akosala mosala tolingaka neti Christophe Lutundula aza ministre oyo banda gouvernement ebanda ya Congo oyo abongi na esika wana donc esika wana balukeli ete babamba ye na kiti wana batya kole Christophe Lutundula batieli ekole te kiti wana ebongi na ye mayele aza nango bastratégie mosala yosala en tout cas ezosepelisa biso ye mpe tozopesa ye matondo mingi mpo ntango azobima libanda azodefendre bacongolais azokomisa communauté internationale bizengi na miso ya mokili mobimba fo kobetela ye maboko azwi passeport diplomatique apesi nani to bana Lumumba eza bilembo akolakisa ete Lumumba azalaki moto moko ya pamba te Lumumba azalaki moto moko ya ntina donc bazongisi koyeba to bolingo oyo Lumumba apesaki na Congo bazongisi yango na bana yango mpenza topesi longonya mingi tozosenga ye suka bongo te mpo date oyo Mobutu atako bamisusu bamonaki mabe azalaki na bolamu na ye Mobutu asali 32 ans kasi atikeli biso pont Maréchal Mobutu asali 32 ans atikeli biso stade Mobutu asali 32 ans atikeli biso mama yemo Kabila asali 18 ans abomi Congo azwi Congo ateki yango na bapaya moto bongo akufa place akufa bakunda ye pa ya bapaya toyebi mokolo Mobutu akufa te kasi azalaki mokambi ya ekolo Congo ozomona mboka tozalaki mpenza etikalaki tokoma na yebi te tozalaki susu eta te eloko bande kosala biso ezala ata mwa mboka pamba te bato bazalaki na drapeau ya ekolo nde bande kosala ete Congo ezala ozomona tozalaki na bato moko kibomoto eza bango te
bango mpona bango koteka mboka mpo bazalaki na kogere na biteni nyonso mpona bango mbongo nde eloko eleki bato bato lelo oyo congolais akomi na pasi makasi pamba te kabila azalaki na bosenga kotonga tanzanie kabila azalaki na bosenga kagame alia nano gouvernement na biso ezofuta nani bamilitaire rwandais mbongo ezolongwa na mboka mosusu ekende kofuta mampinga mboka mosusu tandis que biso moko tala mampinga awa babandaki kozwa soki 50,000 francs soki 80,000 francs ndeko na nga na gouvernement boye soki bakomi kolakisa to kozongisa eza fu topesaka bango matondo mingi mpe bakoba prochainement gouvernement oyo koya bachristophe na liao mpe na kobosana te liao mpe mosala azosala ezomonana na miso liao Christophe Lutundu en tout cas bato basali mpenza kokota nga mpo bapesi nga mposa ya kosalela mboka pamba te biso tolingaka kokoma bapolitike po ete toyiba mboka soki tozwi bato soki tozwaka bato ya kosalela mboka tonga tokóma na eleko tolobela makambo etali politike ya mboka parce que ces derniers temps tolobela yango bandeko mosusu oyo toyebaki bazalaki na badomaine na bango bande kosala basango bakomi kotika to mpe kobosana bafonction na bango kokota obe na kati ya politike toyebi te politike yango bandeko mosusu bazokota yango kaka mpona baintérêt personnel na bango to mpona koede bayi mboka to mpe mpona intérêt ya nation ndeko soki tongi tobeta lisolo mpona basango biso nyonso toyebi ke ennemi ya liboso ya congo eza basango tokoloba catholique te pamba te na kati ya catholique yana bayimboka mosusu bazalaka d'accord te bazalaka mpenza na nzela moko na bango te basango bayaka na politike na bango ya misolo mosengo alakisa biso ke ye alingaka kosala politike ya profit na lolenge nini Mobutu azalaki na likanisi to azalaki na ezaleli ya kokomisa Congo ya ye alingaka akomisa yango deja royaume akomisa Congo ezala ya ye parti politique mosusu ezala te ya koyebisa o Congo be moko tata bo moko mama bo moko parti bo moko jour akovote mpe bokokuta kaka parti politique moko bokovote be oyo ya ye sikoyo na bitumba to na bolukiluki ya Dr Etienne Tshisekedi ndenge nini ya kopesa penza Congo to démocratie efanda penza ezwa esika moto nyonso akoma mpe na makoki akoki kosa mpe mwa lingomba na ye soki aza na mayele na ye pamba te ya kala ezalaka bato ya mangombo basaka bambanda politike baka bato ya mayele lelo toza na malchance ya kozwa bacommerçant lokola bapoliticien mpona koteka bamarchandise na bango na ese ya politike e na bolukiluki Tshisekedi wa mulumba ayaka kosangana na Mosengo wana pasaki sango Mosengo po ete basolola na Mobutu apesa bango mpifoto ndingisa ya kosala mpe baparti politike ebele ntango bakei bakende kosala wana Mosengo azalaka deja na eloko na ye ya se wana sango atiki nanu zambala atiki mayake beta siko kalkila politiki me aza na mayele mosusu na se moninga ayebi te na butu balali akoteli Mobutu basololi mpo bakase Tshisekedi ayela biso kengo na 3e voie wana ezalaki Mobutu wana sikoso totiki babileko wana tozongi lisusu sikoyo na eleko oyo Antoine Tshilombo Tshisekedi azwaki bokonzi akutaki likanisi ezalaka deja na mibeko likonzi esalaka ete elobaka bana batanga kelasi ya pamba école primaire Kabila ayebi yango kasi aza ta na ntina kosala yango te mpo kosala eloko te Tshisekedi aye koyoka mawa alobi ete lokola bana bakotanga mpenza mingi te kelasi ekomi cher biso nyonso toyebi bato bakomisi kelasi talo eza église catholique to basango mpo bango soki batiaka ekole na bango $800 $700 bongo privé kotikala mpona nini privé mpe fo amatisa azolanda nani basango wana kaka basango epuis baye na gratuité babebisi gratuité mpo bango bazalaki na gestion ya baekole nyonso mbongo nyonso babandaki kofuta ebandaki koyepana bango leta azwi contrôle to leta azwi bokasi azwi mpifo ya kotala makambo etali bitelo mingimingi oyo ezalaki na compte ya leta pamba te mabele mingi oyo baleta bakatholike basalelaka ezalaka ya leta kasi bayokana yosala boye babanda kokabola kasi leta alobi na bamabele oyo aye wana ye azosenga na bitelo wana bana bafutaka te bakendaka kelasi pamba po ete bamama balela lisusu te soki moto ana nkoko so aluka ta lipapa ta lagome bana oyo batanga na lagome nde bana mayele bagenie lokola biso tobimisaka bagenie te tobimisaka bango kaka libanda me baza bana mayele basango balobi tetete esika bakolia ekufi bitumba efungwami nde baluki makasi baatake M23 Mosengo lisusu wana mwana Mosengo ya mbongo
po bato nyonso o nani alanisaka na nsima bazalaka mingi bato ya bandundu ye moko bango baopesa bino baza deja na eloko moko ya kopona eloko nini bakolakisa bino soki baye nango ayeli bino bible liboso na se nango bango bakosalela constitution lokola bapoliticien bino population botikali na bibilia nzambe alobi tosala bote kasi bango bakosala mabe nzambe aliboyi wana lelo oyo soki ozotuna baza bapoliticien oyo bazoluka nini bazoluka eloko te balukaka mbongo bango ntango bayela biso na babelge wana bango baya mpona politike bayaka mpona misolo to mbongo ya congo nde babebisana bakongole oyo bazalaka awa bayebi ke soki oza likolo to oza mokambi eglise catholique yo fo oluka be misolo héritage mabonzo etalaka bango te bango nde misolo baza na baeglise ebele bakoki kose concentre ata na mabonza na bango wana me bango bakolanda kaka misolo oyo ya mpasi ya kongole wana bazokomplike mpe mboka eza na bamboka misusu babengana eglise catholique ntango baremakaki ke nde bazobundisa biso tomoni deja na biso mpo biso tozalaka gentil lelo oyo barwande bazoboma biso toala barwande toyebi mpe place bafandaka me tokoboma bango te mpo tozalaka gentil ke na nsima gentil wana nde tokolo bazoprofite na nsima kasi yango nde tokoloba ndeko nanga mpo biso nyonso toyebi ke eloko enemi ya liboso avant mondele aya ata yambo bato libanda bakota enemi ya liboso eza eglise eza basango nalongola eglise nabongisaka pamba te oyo bakolandanga bamisu basambelaka na eglise catholique nayebi ke basambelaka na nkombo ya pape te nayebi ke bosambelaka na nkombo ya mbongo te bosambelaki mpe na nkombo ya mosengo te kasi bosambelaka na nkombo oyo aza likolo azopesa bango bainjection mosusu bango mpe bazoya kokosa biso po ete baloba église au milieu du village société civile nini ezanga déclaration mpona kobenga bato na kimia société civile nini ezanga déclaration mpona kolongola tribalisme na mboka société civile esalaka déclaration ya baélection société civile eza kaka base na baloi électorale toyi basala consensus ya loi électorale wana ambongo liboso sikoyo oyebisanga likambo arme so oyoki ambongo congolais asali marche mpona kosoutenir FARDC oyoki na nzela kaka mopepe weleka tozongola baélection nde omona basiti nde esalama bozoyebisango ozoluka na misu na bino bozomona te bozela prophétie ebima na bato bazalaka na bampevi to bozoluka nini ebima mpo deja bilembo bambuma ya bana pape ezopesa biso ndenge nini bango baza soki bayeya bakomemela biso nini. L'incompétence de la haute cour militaire sur dossier Oezali ya François Beya toyebi te tozalaki mpe awa tout comme na makambo etali matata pondo tomonaki mpe eselaki basilaki kojuge yango bakiselaki kolobaki baza incompétent to nini tribunal to juge wana baki aza incompétent mpo ajuge yango me tomoni su makambo wana esili kozonga na makambo etali François Beya na haute cour militaire. Intervention na autre point de vue na ezali sur droit vraiment ya mboka na biso. Droit za likambo te ndeko nanga bato nde baza mabe. Okay. Tango bakoloba ete identification surtout mingi eloko wana tosalama na armée tango na koyebisa lobi awa tote kozwa koma moko balobi ete chef moko état major azaka kote ya bandunda akogere bataillon mobimba aza rwande koyeba siko soki na kati ya bataillon na ye wana baza na esambiselo soki alobi asambisa moto akosalimbisa na faveur ya nani soki rwanda eza place wana eza mpona koyebisa na bandeko oyo bazosala mosala ya koidentifie basala mosala mpenza ekosunga mboka biso soki toyebi teke soki toyebi deja binemi baa na kati tomeki kolongola bango ata na mokili mobimba oyo babundisa biso bakoka biso ndeko nanga eloko ozosala kolemba to faiblesse na kati ya mampinga na biso eza mpo toza infiltré bacolonel bagénéraux est ce que na kati ya tribunal wana yo ezangi koyeba ke barwandais baza na kati soki na babato ya minene barwandais bazodirige est ce que na cour militaire bakozanga te mpo na nga dossier wana bameka kovandisa yango batike nanu na boloko basilisa identification pamba te kitone euti opesa biso deja mpe bamapinga kananga eutaki kopesa biso deja bamapinga bauti kotanga bauti na toilette te bauti na douche bauti osokola mai te me bauti kokotisa bamatière bauti kotanga bango bayeli nzela ya zamba te lokola kabila ayaka na bato na ye bango mpe bayuti na bitelo batangi mpe na ndenge nini babundaka soki baoyo ya bazuze mpe batangi ndenge nini mpe basambisaka biso tozobanga te lokola toyebi toza infiltré eza ya komonana bavideo ezotambola bato bazodirige babato oyo na biso ya minene baza barwandais bongo soki eloko ya bongo ebimi yango tozosenga moto oyo
azana likanisi to azana dossier ya makambo ya identification tozo senga ngo bolinga te to bando sala marche po bo identifier biso mba militaire pamba te bozo tcha bandeko na biso bazo kende kuna danger sinon te tokoyeba ke o azana dossier on n'a pas ça compris soit aza rwandais bapesi yo déjà ozolinga siko tisekedi aleka so na télévision ayebisa o yelanga déjà liste wana to atuna osi osali mosala wana bosala mosala na ndenge esengeli bozozwa mbongo eza ya mosala na bino boidentifie biso boyebisa biso banani baza barwandais balongwa nanu tomeka kotya mpo biso tona bata mayele bao bakotanga na kananga bao babimi na kitona baza basoda mpe bakokosala mosala barwandais basala epuis barwandais wana batangaka yango te bango batangaka munduki na zamba akangi bazwaka bango na bomona nyonso te kabila kotaka na armée na age nini azalaki chef état major na age nini na age oyo azalaki kabila koka kozala chef état major te azwaki mponi mpo autaki nzela zamba bato bakokouta nzela classe bapesa bango misala na bango ta nesi Christophe Lutundula ala mosala makasi ya kosala te mpo asi atangeli ye moko aza déjà juge liboso ya bato akoloba nini akobimisa kaka mayele oyo atanga akobimisa bazamba te na bamatiti to na minduki kuna te akobimisa kaka oyo atanga oyo aza nango bofacilitaka biso moto azala na esika oyo esengeli Christophe Lutundula lia oyo déjà ezosala biso esengo. Merci vraiment mwana mboka tokomi vraiment kokoma na kochite na émission la biso tomoni selon source moko basili koloba ete plusieurs cadres ya PPRD bazali ko démissionner et puis bazali ko poussana na ngambo oyo ezali ya union sacrée. Moi intervention na yo pour que to chite. Bon, on a aussi un problème. Tu as bosenga to poni va jeter. Bosenga la biso eza ya ba Congolais. Congolais azwa penza mayele ya koyeba ete na kosala politique pona koyiba te. Na kosala politique pona kosala commerce te. Kasi na kosala politique pona kosunga ekolo. Ba politicien to ba manda politique baza bato moko bakoki kolakisa biso ndenge toyinanaka te. Balakisaka biso ndenge fayula oti olakisa biso te. Kotambola na ba marche. Faut kotambola na loyembo oyo ezopesa message ke totamboli mpo nelo kosongolo pakala bato ya kotambusa bango wana bango babandaki koluka Tshisekedi te bango bazalaki na bosenga ya koboya nde Kagame soit koboya Vincent Karega oyo azalaki nani ambassadeur na Kongo awa kasi boni bapesaki Fayulu apesaki bana wana machete na ndenge nini ya kokata baeffigie ya chef de l'état ozomona tozozwa bapoliticien moko azodégage kaka motema mabe azobimisa kaka mabe oyo aza nango ndazobimisa yango na kolongwa na bango koya na bango awa bazala na conscience ya kosalela Congo pamba te so oza congolais eloko nyonso ozoloka na este fo esala opasi na ngongo oyo ezwi kaka este te ezwi Congo mobimba pamba te biso nyonso tokomi na nsima ya FARDC donc elakisami ke biso toza baumbwa mokili mobimba nga na oyo tokufaka nzala todefaka lipa 200 mais na Brazzaville badefaka lipa te ndeko na nga kasi biso totondi na ebele oyo totondi nango awa toya bato tokokodefa bamapa 200 te ndeko na nga toza bato moko okokolela mwa kwanga moko na mwa dende eza na mboka moko kaka moto abimi banda ntongo ti poko alie te asombi mwa kwanga nene mwa dende aye kolia me tala mboka wana mabele nango koloba te na se ya mabele nango richesse aye koloba te kasi toza kaka na kati ya baumbu ya bato ata moto awuti na PPRD soki alingi akota na ye na union sacrée aye na projet na ye mpo na yebi ete bacongolais nyonso oyo aza congolais aza na nsima ya FARDC ntango oza na nsima FARDC automatiquement oza na nsima tata ekolo mpo tata ekolo nde asali FARDC esala ekoma makasi kabila azalaki na likanisa état de siège te so état de siège ezalaki te tonga toyeba teke badepute na banani bazalaka implike na nsima badepute ezalaki Rwanda na nsima Rwanda toyeba Uganda eza nini état de siège yango wana tozosenga bomoko na bacongolais nyonso toza na bitumba mokili mobimba nga nazobanga te mposa eza kaka bayebisa biso to babengana barwandais nyonso oyo baza na baposte clé na biso mpo ezalaki déjà système moko kabila asalaki yango ou bien Kagame mpo kabila azalaka dirige na Kagame bastratégie na bango nyonso basalaki mpo bagérer biso bien fo bakota partout mais partout wana congolais oremarke ke aza boye na esika déjà yebaka yo kodénonce mpo omibatela déjà ndenge moko opération wana tozosala yango mpe lisusu na FARDC oyo baza na este kuna Goma Ruchuru oyo bazosala so oyebi ke moto oyo ozomona éclair te koyela biso oyo bafilme ye te yo osalaka eloko basalaka mpo omibatela mpo so oyo opesi bandeko batikali bakoboma yo fo bosala yango sans trace biso toza abandonné bitumba na biso etali kaka biso
congolais nyonso atelema esika azali biso nyonso bokasi na biso topesa yango na FARDC nde eloko ya makasi. Merci mwana mboka tozangisa to opesa pe ba joyeux anniversaire na tata école Félix Antoine Tshisekedi. Kofalo lo bango ne bandeli. Vraiment. Topesa tata école mbotama elamu penza, mbotama elamu nde asali ke biso ba congolais lelo toyeba makambo belé. Toyeba ba province na ba province epesa ezara na bozwi nini lokwa ba richesse nini. En tout cas Antoine Tshisekedi joyeux anniversaire to mbela tako. Vraiment. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Tata Ekolo Tshisekedi. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Tata Ekolo Félix Antoine Tshisekedi. Tata Ekolo, mobateli ya Congo. Vraiment. Merci. Merci vraiment pour quand je cache là, tu as le numéro na yo pour la bande de base numéro na yo pour que tu kabon. Numéro de téléphone est plus 243 82 82 544 56 82 82 544 56. Merci vraiment Bandeko Balandi, to komi vraiment na suka. Merci na Bandeko bo soutenir biso bo continuer ko s'abonner pe na ko partager vraiment ba émission na biso bo consommer vraiment plus et ko sala kitoko. Merci na Bio azaki na sima caméra na réalisation Rabi azomi wana quand vraiment tout le monde a ni na mikolo ezali koya. Bye bye.